Kolo mwa mwasala mwako mwolamu na bino banso bobungisa mipu ya kolanda sango lukota yalingala au tufungoli ya ngonda kwa bista mnote journal televizi lokole ya Kongo. Tomiki kolo balelo na atina ya mibu zomi na mitano ya nkondo jano bemba saolona uta atika seye na boto landa bolebo wa sango la Florin Benga. Toka lukole. Mibuzo minamitano misiri kokoka uta nkondo jano bemba saolona atika kanse eye. Ezraka omokolo mwa yambo sanza ya yambo. Mobu mwankoto mibale na libuwa na ngumba Brussels ne kolo ya banoko. Mwana ya libenge netuka ya Sidou Bongi, tata ya Jean-Pierre Bemba Gombo amepesaka mingi na misala miaye mpenza ya mbote ya ingila na mambi matali politiki. Moko ya likonzi katine kolo, Jano Bemba Saolona batwe bele bazalaki kwa mwana ye lokola, veritable capitaine ya industrie. Na bomo iboye mobimba, Jano Bemba Saolona, aponaki kosala mpona ekolo na ye. Na nzela ya mosala mwabilanga, Bemba Saolona akumaki moto wa yambo oyo, abandaki koteka kafe libanda ya mboka. Mobali ya tembe, moto ya mpiko pe molende, Bemba Saolona zraki na societe monena ya mpepo, oyo zraki kokende bipai binso katine ekolo pe na mikirimi ya mpoto Sibe Zaire. Moto ya ntoki na mosala, tata ya Jean-Pierre Bemba Gombo, akambaki misala ebele katine kolo. Azraki kokamba société chargée à service, ya transport pe ya taxi aérien, STTA na bokuse. Azraki mokambi ya Sofide pe na Bralima, pe mibu ebele mpenza, Jano Bemba Saolona, azraki mokambi ya association des entreprises, du Zaire, Aneza na bokuse, oye koma lelo Fédération des entreprises du Congo FEC. Na eleko ya mzee Laurent Désiré Kabila, Jano Bemba Saolona koma ki ministre ya ekonomi na kati ambula materi ya ekolo. Na mobu ya nkoto mibale na motoba, Jano Bemba Saolona aponama ki loko la sénateur ya Mouvement de Libération du Congo MLC. Liwana ye, etikala ekaniseli epa ya bato ebele kati na mboka mpambate, na bomo iboye, Jano Bemba Saolona, asari saka bato ebele, mpe ebele ya bato babima nzela, likolo ya misra miye, Jano Bemba Saolona, asala ki nekolo ya ye, Congo Democratic. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Na sangwetali lingomba mouvement de libération du Congo boye bate na boka mbembe mwana mboka Pascal Gauthier Lukusa ndeba na mboka elisenge benga dynamique bemba chilobo bazaki bongo na bokutani mokolo malobi moleki na siège interfédéral MLC uta commune ya Kasavo boele ka kiboni boni Georges Libenga pe Florin Benga ba pesi biso bola ibo sangote okalukole. Tulu ya mataki pe makala matikala ki mokolo malobi moleki na ndako ya makite ya Mouvement de Libération du Congo MLC oye zami na balabala enseignement uta commune ya Kasavubu. Tika tuyebi sanabino te bilenge ya MLC batelemi mpe bazali kosra mosra monene ntongo midimpo kwa ya kokoma nkombo ya batubaye bazali koyapo na kokota na kati ya Mouvement de Libération du Congo. Lobilo leki mokolo malomingo, bani ya prophète politique Jean-Pierre Bemba bazala kilisusu wana, na bokambe mibwa autorité morale wa bango mwana mboka Lukusa Mukendi, fils idéologique ya Baimoto, oyope ya zali président fédéral ya MLC netuko ya Kasai Oriental. Bana mboka bayebo zali komono, babenga ka bango le wazalendo de Baimoto, bango bazali force ya défense ya Mouvement de Libération du Congo. Na tango bazali kokutana, bandeko oyo bazali kobongisa ba strategie belé pona kokokisa mposa na bango oyo ezali ya kokanga espace politique nyonso na kati ya Congo Démocratique, na tina te elata langi to couleur ya lingomba ya Jean-Pierre Bemba MLC. Yoka ndenge lokole betamaki. Que dynamique ezo yana mupepe asika, ezo yana ngumana nango. Mokonza parti na biso Jean-Pierre Bemba Gombo azo zela résultat malamu au travers dynamique Bemba Chilobo yango solo to lingi lokola tozo linga to to faire adhérer ba membre na biso to lokate to lingate en tout cas bazala na nombre moko et singularité et ozala préférable vraiment que si faut to sala activité en effet za activité moko réussi pour code sa na kati ya mouvement de libération du Congo atteint 2500 personnes et ozala fierté pour la biso et bon solo to linga sous to lancer deuxième vague. On a redoublé, on a triplé, mais il faut. Il y a un peu pour ne pas être trop pressé,
Bozomotozo multiplier par réunion, on a par rencontre de sensibilisation. Ce ne sont que les responsables de base qui sont là. Je pense qu'au travers eux, comme ils viennent à ma distance et belé, on soit autre Tchangou, on soit autre Bakissin, on soit autre Mongafoula, on soit autre membre de la Bangonion sauté. Et Yango Moni, on a toujours pensé à ma stratégie, on a dit qu'on convaincre Baninga, de sorte que dans la dynamique, on va parvenir, parce que tout le monde a discipline. Si tout le monde a structure la discipline, on sait que vraiment que les membres de Bazana, pas à ma membre, discipline avec son père idéologie, il y a un mouvement de libération du Congo. Tikatwe Bessanabi noté, le Wazalinte de Bayimoto, Bakutana Kamikolomis Yalomingo, Nesika Oyo. Nasango mosusu bandeko balangwe bate alanga nzembo Jano Bombenga abetaki lokole pona kolobela lipanda ekolo Congo démocratique wapi pa yakubaki bongo na kopesa toli e pa ya bilenge pe akubaki lisusu na kolobela Petit Pierre oyo awaki mokula le 29 juin 2024 na engumba mokondi Kinshasa tolanda bolebwa sango na bilili biye moko ya likonzi ya muziki ekolo Congo démocratique mona mboka Jano Bombenga Abeta kilo kole na ntina ya mibuntu kumotoba na mine ya lipanda ya ekolo Congo Democratic. Yokandenge ya lobaki. Independence, to sepe la na yango, weko sepe ya amwache, paske motema mwesu eza na bae bazari kumona pasi kuna na bitumba wana, menzamba kusunga kaka puke, mboka na bise kontinye kutambo la malamu, pe bae bazari kuna bae baka nisaketo tiki bangote. Souvenir na tika nango passé mokolo ba programme ka lipanda na zalaka jurwana na zalaki na palais de la nation na clôture to zalaki na bangembo tango roi za ko sa discours na ye na ndenge Lumumba ko répondre esili na lumwe na makolo wana tiyolo na makotoka ka poto ka discours wana pe na dunu na makotika yolo Esengo zalaka mingi beza. Esengo zalaki mingi pamate. Tomo nyoko mingi na baumbu ya ba noko, babenga ngo ba noko. Tongo mindele, kubeta ba fimbo, kutia ba sin na kingo, kwa kasena ba maboko. Nga na viva penza, sika ba otomota, akot na kasho bope, wi coup de fouet, pa motazako ganga zako lela. Alo, ezaka mabe, anyoko libiso mingi. Pero comme on m'a l'amour pèse à la cape parce que discipline est à la qui congolais pour n'a qu'au diriger sans cause à la moi dure et aussi batté et aussi batté parce que congolais a été aux indicateurs mais ils quand même la moi rigueur pour que congolais banga moni y'a moi comme on a dit banguna bayakawa soyo djembeli na kati abissu ma kitchen a c'est fimbo bovandi 5 na kati abissu fimbo batu ba discipline kota ke mais to jonge na makamwana ya fimbo te bende ba konzi mo konzi na biso za la pe du na ba ba ko sala mabe ba ba ko pie mboka boto za linga ko makaka ala kaka ris alola sa ne va pas et pa ya bilenge ba ba zere ko sala misale ya muziki Jano Bombenga pesa ki bango toli oyo tikeli bana ya lelo kaka boboto bolingo bo za la te bango na bango ba yemba panzembo ya rumba ile ya pa heritage to tikeli bango Aba na obeta barumba, babeta pendo mbolo pona kuintelese generasyon mwusu wana. Meboyo kani ezala. Nzo kande po ya liwa ya Petit Pierre, o ya beta kalindanda na loyembo ya independence cha cha, Jano Bombenga alobaki boye. Tika gibiso le 29 juin. Azala ki mwobeti ya mbonda na African Jazz, mwotabeta kana nzembo ya independence cha cha, mwotabeta kana mbonda ezali ye. Bazala ki iba kendeki bate osambo, Donc il y a quand même tika kinyo so bakufa. Et tika la ki ye kaka lobi miko molekia le 29 ne a kati motema avant dika lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana na sa mususu bande ko balan boy bate mona mboka Mike Hissène Ikoma wazili bongo moko ya bankumu na kati ya lingomba politiki ya sidé ya Martin Fayulu Madidi ya beta kilokole pona kolobela mibu tuku motoba na mine ya lipanda ekolo Congo démocratique na ngobe bate mona mboka ona azala ki bongo na lobeli ya lola kinyamba toka ye Peter Jekitif ya lingomba ya politiki ya bengami engagement pour la citoyenneté le développement et sidé
na district ya Funa mwana mboka Mike Isem Ikona abeta kilo kole po ya mibu tuku motoba na minei utekolo Congo Démocratique ezwa kalipanda yokandenge alobaki Bokolo ya lobi to celebrer ki 64e anniversaire ya indépendance ya mboka Bissau. Le président Martin Fayulu asala ki disukulu na ye pe alobaki makambo moko ebele. Mais pour la mokuse na koyebisa biso kaka makambo misato esengeli po liyeba. Ya liboso bokonza mboka le président Martin Fayulu alobi ete atiki bino te abandonne bino te. Mais au contraire azwi mokano ete akontinue bitumba oyo abanda yango na bino. Parce que la minute où vous avez abandonné, vous avez coupé, vous avez abîmé, vie sociale est passée. Il y a le diable qui a binoté, na bitumba ko tobanda ko ete lobi tozala na mboka moko ya makasi, mboka moko ya kimia, pe mboka moko ko ya justice na démocratie de Bourgogne. Ya mwana ko na kokoma na mboka wana. Alobi na biso ko, ezala ba ye moko te. Mazo senga na biso nyonso ba ikongole. To telema tous voient destin à Bissou dans ma boue. Poète, lobby de Bissou et Salamalam. Et c'est un abus de Bissou et Babou. Bon, son niveau est toujours là. Pour Salamalam, Kobika Malam. Et où t'as pas la détermination de Bissou? Bah, pèse à la moitié. Ce qui te donne, c'est l'aide de Bissou, mon roi, la moto du lobby. La sali, te boutique à la moitié. Il y a moi, c'est une abus de Bissou, le roi, la vie est à Zimokan. Il y a pour Koba, Bissou, la vie, Bissou, la vie, le roi, tout ça, la vie. Bosimba ete mwana mboka Mike Isem Ikona azali na lingomba ya mwana mboka Martin Fayulu Madidi lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana Bandiko balandi se na sango etali mibu tuku motoba na mina ya lipanda ikolo Kongo Demokratiki bwe bate tokubaki wana na kozwa makanisi ya boko bana mboka inguma mokonzi kincha saba ya babeta ki lokole moko sima na moninga nelobeli ya lola kinyamba toka lokole Mibu tuku motoba na mina misira ki kokoka uta ekolo ya Marechal Mobutu CCCO kukungwendu wa zabanga izwa kalipanda mpona yango elobeli na biso Ekitaki na balabala peto mekaki kozwa makanisi mabana ya Kinshasa pona koyeba soki sima ya mibu tuku motoba na mine lipanda epesa biso nini mpo ya basusu eloko moko ya malonga esalamite yoka lokole Nous sommes réellement pays indépendant. Nous avons vu que le président du mandat est social, il y a la population, les habitants, qui est les habitants, la Katiamboka, Bitumba, la politique, l'intérêt, la banque, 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 la liberté. Sur le plan d'accession, il y a un pays à niveau national. Il y a l'indépendance de la mer. Nous avons joué de la dégâts de vivre, la Kimia, la Bissomokoto. Il y a l'accès qui dépend de la mobilité. Mais je suis à Bissomoko, Madame Sako, le plus grand Guinois, est à ton côté. Le peuple souffre. Donc, quand on dit que Bango Bakanisa qui boye. Pour le moment, on est indépendant. Pour ça, on a quand même une mission. Nous sommes en train de se faire. Bandiko balandi totika la nangambo ya makanisi ya bana mboka inguma mkondi Kinshasa ba babeta kilokole pona kolobela mokano moye ministre ya interieur pe sécurité Jacquemain Chabani asila ki kozwa ya kopekisa gouverneur ya Kinshasa pe ya Okatanga kofandisa gouvernement na bango toka lokole na bilili biye
Babenga maki mokoloma lelo epa ya mondele mboka Jacquemain Shabani vice premier ministre ministre koyangla kamambi ya intérieur moyangelo ngumba mokondie Kinshasa pe moyangelo etuka ya Okatanga bango babale babenga mipamba te mikano mibapesa ki bango pe akobongisa mbula matale bakosana yango etosa makite talentina kamera na biso kitaki na balabala peto mekaki kozwa makanisi maboko bana ya Kinshasa po na likambo liango oyoka bana ya Kinshasa koloba Jacquemain Shabani asali malamu mpenza zambi mibeko misengeri kotosama mpe kopesa bibonga na bato ebele po na kosala mosala ekopesa libaku na mambi matali misolo yoka ndenge balobaki les avis sont partagés. Le gouverneur a sali la compétence là, c'est la attribution là. Mais le chef, le ministre de l'Intérieur, a apprécié par rapport à la charge. La charge sur le budget à l'État. Alors pourquoi pour Tiaba te pérer pendant que presque pour un même poste, on s'en quoi doublure. Nous sommes là pour ça, mais élargir en tout ça, on va te bénir. Ce sont des dépenses supplémentaires pour le gouvernement. Donc c'est un problème, mais c'est là-bas harmonisé. Mais moi, je suis d'avis que le ministre de l'Intérieur n'a pas tort. Il a agi, pas pour bloquer, mais pour avoir nous sommes à Kambouna, Sengeli, non, madame. Donc chacun va quitter parce que népotisme, là, c'est plus ça, mon âge, tout le monde s'abat. Les gens ont besoin du travail, mais tout à la paix, bah, charge. Il faut un trésor et à l'État. Justement, ça, c'est ma question pour harmoniser. Oh, bah, Sengeli, bah, tiens, Pembe, bah, tiens, Pembe, tout ça, là, ma campagne, là, ma norme. Parce qu'il y a aussi beaucoup de sentiments dans ces situations-là. Les clubs d'amis, pour les rappeler, c'est retrouvé, tout le temps, c'est un peu ça. Donc c'est un problème qui n'a pas harmonisé, mais le ministre n'a pas agi par sentiment. Il a examiné tous les paramètres avant à s'opposer dans les Kambouana. Il y a fait même les gens à moitié là, parce que le gouvernement de Bundela Awa, les alliés à finance, budget et à vie province à Kinshasa, les alliés militaires. Mais ma besoin est allé et belé pour l'État. Alors quand on dit sous besoin ou un bon wana mouke wana, ou l'agir sous membre et gouvernement, ou bah vous avez la prise en charge, pas le même budget, mais va projet de développement, il faut souffrir. Parce que mon Dieu, c'est qu'on a des cas de traitement, il y a un cabinet en agnos. Au fait, qu'on survivre, bah, on va entretenir le cabinet. Bon, quand est-ce que mon rebima pour n'avoir mis ça là en boca? Il faut qu'on réduise. On réduit quand il y en a un gouvernement pour que, quand même, ils aient la budgétivité. Pour que mis ça là, il y ait des moins d'ambres sur la paix, bah, on va s'en mis ça là. Moins d'ambres, et quand on a un projet de développement. Le Koléakou. Dakisa ya mbongwana Bandiko balandi tokende na ngambo ya quartier Kingabwa uta commune ya Limete pona kotalisa na bino misalami mwana mboka Masire Alanga zelisa kosala ya kobongisa balabala Lumumba na ngobo bate misalami na epesi penza esengo makasi na bana ya quartier Kingabwa toka lokole na bililibie na mposa monene azalaka na yango ya kopeto la nzinga nzinga ya quartier ya Fandi Mwanamboka Masire Alanga ayabaki bongo na kobanda misala ya kopetula balabala Kulumba na quartier Kingabwa commune Limete mengi penza na kobimisa bosoto bonso na kati ya talase mosra mwango mopesi esengo epa ya bana ya quartier Kingabwa parce que ils ont fait trop la salongo ici là depuis kala abugo mesto basala ka bebitie boto soto eri on va koma rapeti je reste les hommes du chef pour tout ma carte pour tout comment c'est moula tina presse de tonna ya mwana ite ma sire ya langa conseil municipal ayina mo to sepe na on puisse mettre ngamba to kwa kuya ngo ma carte parce que ça ite ayé puisse to sima ba kongo to ko tika mo to ko kota na presse ko kota na tera to ko sa tira na biso pombo na biso to ma manor ya ya wolo ba kuse jati En général, avec la forme particulière, on sait que le petit, le musée de la sécurité dans la salité de l'eau.
Tika tuwebe sanabino telikane siri nzenga liye mwana mboka masiri ya langa zui ya kulungu la bosoto kati na kartye ya kopesa li baku na bana ya kartye kingabwa tebabika na nzinga nzinga oyezali peto mpe makono matungisa bangote lukule ya kungu ndakisa ya mbongwana. Fandi kubalandi toki nina ngambo ya mwenyele maikolo pona kutali sanabino makambo kani mazali koleka kuna na mwenye maikolo pe mikano miye ba kambiba ekolo Kongo Demokratike basili bongo kuzwa toka lokole na Florimbenga. Batombo ki ya M23 baiba zoka lisungi ekolo Rwanda bazali se kokoba na makambo ya bitumba o mwenyele maikolo na yangobo sengeli koyebate mboka Kirumba oye zwami na etuka ya Nord Kivu bitumba bizraki makasi kuna Kirumba ezali mboka ya monene oye zali na sud ya territoire ya Lubero mpe yango ezali centre commercial ya monene. Mokolo maposo Moleki Kanyabayonga oye zali na taka ya kilometre 25 na Kirumba kuna pe badongolo misho M23 longone kolo Rwanda basila kikokoma talatina tata mokonzo we kolo Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo asangisaki mokolo maposo Moleki likita ya conseil de défense wapi ya betaki sete makasi mpo ya makambo mayemanso. Nkumu we kolo Congo Démocratique yebisaki te mikano ya makasi penza misiri kozwama mpo ya kubatela ndelo ya kolo Congo Démocratique epa esusu esengeli na bana mboka kubatela kimya kolenga te mpe kolanda biyoka yoka te zambi bakonzi ba ekolo bazali kosala manso na tina te kimia ya solo eleka na kozonga netande mobimba ya ekolo Congo. Talantina na nzela ya lisukulu liyasalaki mokolo ya kokondo ya mibu 1994 ya lipanda Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo alobaki polele te makambo mema azali koleka monyele mwa ekolo tope este ya RDC ayebi yango malamu mpe akoki kotika te ete bana ya Congo Démocratique baumela kati na mpasi ezala première ministre Judith Suminwa Tuluka tango akendaki kuna ayebisaki bango te bozali bino moko te bana ya Kivu leta ya Congo Démocratique ezali na bino elongo lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Bandiko balandi to sukisa sango mokolo mwa lelo na sango etali bongo masano ma motope me masangisa ki bilenge ya commune ya masina na bai ya kimbanteke na ngobe bate masano mango mabongisa maki na ntoma Rafael ke bongo azali bongo moponami ya commune ya masina George Libenge azalaki wana te okalopo. Terrain municipal ya masina eningana ki makasi mokolo malobi Moleki na masano ya moto pe oyo esangisa ki bandeko ya commune ya Kimbanteke pe commune ya masina. Honorable député moponami ya masina Rafael Kebongo ayabaki na kobongisa yango pona kosepela mokolo ya lipanda nzokande masano yango ya moto pe bengamaki tournoi Tiangaka nyose leka ki malamu pe na esengo liboso ya bato ndenge na ndenge bayebazalaki kati na sika yango lokola pe bakonzi ya lingomba ya Mouvement de Libération du Congo MLC. Na minute ya mitano mwana mboka ebonda akotya mongete mpona bandeko ya lisanga ya Kimbanseke masano ya moto pe kokenda kilo na suka pe basukaki na mongete moko na libungutulu bana ya Kimbanteke bazalaki na esengo pamba te balongaki masano ya tournoi oyo ebengamaki Tiangaka oyo mwana mboka Kebongo moponami ya bana ya masina alekaki na kobongisa nyonso elekaki malamu pe na kimya liboso ya administrateur ya commune ya masina pe bandeko mosusu bazalaki kati na esika yango
naboye mwana mboka kebongo alekaki na kopesa nkeni na bandeko ya commune ya Kimbanti kepe ya tondo kibango botondi fait objectif ya événement oyo ezalaki lokola boyebi le 30 juin ezali journée moko monene pour la biso ba congolais ezali journée oyo to commémoraka indépendance na biso nde yangwana to lingaki to fêter to commémorer na bana nyonso ya masina na bana nyonso ya changu na soutien ya bandeko na biso ya est oyo bazo kokufa chaque jour na batomboki ya M23 o baza soutenu par le Rwanda et to la na communauté internationale batiaka na problème oyo ya est pour que cette année 2024 guerre wa lesila Tikato kundolo la binote masano ya motope oye bandaka mokolo ya tukumi balana sambo sanzi ya motoba to le 27 juin 2024 pe sukaki mokolo mwalobi moleki wapepai masanga ya motope tope 4 ekipe balekaki na kokidinga na pona kowela nkeni oyo lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana Mandi kubalandi sango e ya masono mamoto pende sukisima eto lengla kipo ya bino. Omokolo mwa lelo, bo tondi na bino banso, bo nandaki sango e ye. Bo tondi na George Libenge, wa sunga kibiso na sima ya kamera pe na ngambo ya rejie final. To sunga maki na mwana mboka Fiston Atunga. Na boka mbemi ya Florine Bengande na tombe na bino banso. Li itali lilamu ya manaka ya Canal Congo Television.